Cercueil na ngai yango oyo na baprojet na mutu na ndenge azosolaki na okota hotel ta mosusu osola na sheri na ye ta mosusu famille. Ah, eloko wana tosala yango lobi ya naokota na hotel na pema. Ah, eloko wana tosala yango lobi. Ah, naosala ta mosusu mama mpe abengaki ye. Ah, na rappele mama kaka so nakomi na hotel nalala na rappele mama. Ah, naobenga papa kaka lobi na ntongo. Babolembu tozala nango. Ah, naobenga kaka papa na ntongo. Ah, naobenga famille ta mosusu membre ya famille mo azobenga ye. Ah, naorapele kaka na ntongo. E mosusu mama. Ah, naobenga mama na ntongo. Nzoka oke ekota na cercueil. Moninga akoti, yo obimisa arme toto. Zongisa bacommentaire s'il te plaît, ekangaka visibilité bébé. Oke koboma moninga. Ale, moninga akufi, ole ozwi nanu okumba ye lokola ntaba. Yo oza criminel, yo fo kufa beni na mama na oyo ya zoba zoba wana azoprotege yo. Mama na oyo lokola aza mama ya deuxième monde, famille ya bakisi, papa franc-maçon, mama franc-maçon, yo franc-maçon, mwana mwa abotami na kati ya famille ya kindoki na mama na oyo, mama ya bolole ya zoba, mama na oyo criminel, aboma bambanda na vie, aboma boma bato, aboti mwana mpe crimi crimi, parce que famille moko te. Ngai naza criminel te, obimisa criminel nde nini? Mama deja asala mabe ebele na vie, papa asala mabe ebele na vie, bazomona bango gravité ya likambo te, bamona koboma eza yango lokola bonbon, parce que mama ye moko ndoki, papa ndoki, bandeko ye. Oye na couloir, oleki, oye okumba moninga lokola ntaba, okoti na kati ya ascenseur, ofungola boye kamera ezwa yo, yo mobimba na camarade no na se. Asali yo nini? À cause d'argent, mpo na pouvoir. Pouvoir elekaka mpo na pouvoir. E bato basala na Mobutu, misusu mpe bakufa na bango, mosusu mpe batikala na bango. Tokoma na epoka, tokoma na epoka Kabila. Bapapa Erodio basalaki mpe na Kabila, bagénéral monene batikala me basalaki mpe na Kabila le père. Pouvoir elekaka. Toyaki na toyaki na Kabila le fils, Kabila le fils, rais asala na bavital Camero na bavital bango mosala na bafaci. Pouvoir elekaka, pouvoir elekaka. Bato ebele basala na Kabila, lelo bakoma kosala na Tshisekedi ti. Pouvoir elekaka. Likambo nini yo koki koboya na yo? Tokima ata na Brazzaville, otiki na yo mpe makambo yango, otiki obo. Ah, na oboma te mutu nanga te, okoki kosinele ata te. Ah, noko tala boye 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 boye, mais so obimisi nga na kufi, nga ake Braza, débrouille toi, kima. Mpo ani kosala yango te? Mpo ani kosignale moninga te? Pouvoir ya mbongo eaveugle yo. Oyebi vie lobi te, oyebi ndeko no place akosukela te, oyebi mwana ya ndeko no place akosukela te, oyebi mama na yo place akosukela te, to tata na yo. Mokili eza mystique, mokili eza mystique. Pouvoir ya mbongo boma moninga. Biso tovanda, tokenda ndeti nga eso nake exotique ya bacongolais. So namoni papa moko aza plus âgé, ayosala baachat. Soki aza congolais, soki kaka aza congolais, alingi amema sachet, ngai nayaki na kadi. So namoni ke sachet nono epezaka, natuna: "No papa, oza mosika na awa?" "Ah te, ma fille, naza mosika mpenza mingi te." "Mais ekopeze ti tosala boye, yo ozwa nokadi, ngai nazwa kasi basaki na yo, tosala échange, parce que nga na jeune, nga na okomba basaki na nga ntina okati ya prince ntina ke epa na nga." Mais ye aza papa akoli, ntango mosusu abosani koya na kadi, akobanda opema nzela nzela, moke moke apemi, moke moke apemi te. "Papa, yo ozwa kadi, benda kadi, nga nakenda nga na basachet, pesanga basaki wana." Ntango mosusu mwana nde mo asala bolamu quelque part, yango epesaka motema kosunga tata na ye. Vi toyebi lobi te, vi toyebaka lobi te. Toyedaka bato, ta mosusu bana na bango basala babolamu ebele. Omoni mama mo bosimi ya loboko, okatisi ye prise: "Ma fille, nazomona bien te, obimi mpo ani mama nakatisa, nazomona bien te." Osimbi ye, bokatisi, bosoli mwa 2 3 minutes. "Ma, ndako eza mosika na a?" Otali te ke na gel chaud, nakimaka bato. "Mais mama, ndako te mosika mpenza te, na puso." Kasi ntango mosusu bana nde basala bobolamu ebele, yo motema no ebeti ya mawa, osunga ye. Ezaka bongo, oépargne ntango mosusu na mutuka elingi etuta ye, oépargne, oépargne na makambo ebele, opusi ye ti place aza. Sikoyo bino boyebaka bato bosalaka bato mabe, boyebaka sort na bino, sort ya bandeko na bino. Toabata masumu, fo osalaka malamu ebele koleka mabe. Toza bata masumu na se ya moi oyo. Na semaine fo okotisa Nzambe nyongo. Osali molamu moi ya makasi ata 3 fois. Oza convaincu ke nasali eloko moko boye, on dirait na seme, on dirait nasali Nzambe bolamu moko boye. Parce que toabata masumu. Na niveau ya koboma mutu. Na niveau ya koboma mutu. Tokabelaka ba VR tomona na ba TikTok, toyebi bango, totambwa na bango, toyebi bana na bango, toyebi bakoko na bango. Tomona bango na ba TikTok, ah VR moko boye, omoni 3 4 fois, oyoki esengo. Eh bando bando na kokola bango eh. Bosa ba video koko na biso boye, koko na biso boye, ba batia ba commentaire, yo po tomber na video ya bongo. Otali moi 3 4 fois, oyoki esengo. Ah, naluka naluka na contact naye nakabela koko ata sukali otanga nga te eh? Yebisa koko ngo ane mona po tatindele sucre ta mosusu bolamu ya bana na ye fo kosalaka bolamu. Toza bata masumu, mokili eza na tozosala masumu tout le jour. Okotisa Nzambe niongo te. Tokende na baeglize batanto plutôt ah, ozokende pesa kotisa ata Nzambe niongo ti ntango mosusu obosanaki kosambela. Bolamu mo boye eprotege, eprotege mwana no quelque part, eprotege ntango mosusu mabe elingi ayela mama ya bino, papa biso mpe. Mosusu atambola akendaki, ah mwa fille mo boye, papa salut, oza bien? Naza bien. Ah, nayebi Jael Show. Ah bon? Ah, nakutaki na muna fille moko abi aza fan na yo. Nakambi kutu ndenge areconnaître ngai, apusi ngai mwa bapa, nakutaki kosomba babiloko na ngai mike mike. Ah bon? Oseki. Ntango mosusu eza biloko ngai asalaka salaka, bato bazongiseli nga. Nga naka bongo, nga ata na Lubumbashi nazofanda, bamasta na nga, bamasta na nga babili banani oyo, oh, tozalaki ebele ebele kuna, tovanda Lubumbashi, bamano mangwanda place toke komela. So namoni kaka tomela en face na biso, bamama na batumba bamasangu kobuka no te na otindele Fanta na oyeza mpena nani pesa mpe mama na Fanta kobuka no te, nakoka nanga te. Place navandi na ochile, na omela, mona mama moboye na moi aoteka masangu batumba, banda avandi be aoteka bacitron, aoteka elomo, nakotindele Fanta me amela ne fiske ata Fanta ekilise moi eza makata mosu amela Fanta kala. Yo obomi mutu, okitisi engambe mobimba mpe mama na yo azoprotege yo, gouvernement mobimba eza nsima na yo. Ayaya, opesi confiance na bokonzi ya se, bobosani le maître de tous les maîtres eza Dieu le tout puissant. Bopesi confiance na bokonzi ya se, bopesi confiance na pouvoir ya se, bobosani pouvoir ya Nzambe. Ndeti Grâce Kutino kizengi abosanaki Nzambe azalaka jaloux, akoma koservir 2 mètres à la fois. Bokokufa na baaccident, bokokufa na bapoison, bokokufa kaka boye. Mama Emile Kutino, mwasi oyo abandaki kozwa relève ntango mobali na akoti prison, losambo ebele mais aseda diable, diable amekaki kaka na ta moke. Mama Emile aseda mwana no akesa na politique, ozoservi 2 mètres à la fois. Nazongisa mama Emile baprédication nyonso ateya biso na Kisasa ke baserva 2 mètres à la fois te. Ntango bakanga Kutino, nazongisa baprédication ya mama Emile na Kinshasa. Ntango Kutino akoti prison, mama nakenda kota mobali ne ntango azosala bapriere, azobake mobali na ngai ayebi politike te parce que baservaka chrétien akoservi 2 mètres à la fois te. Nazali nango kuna telefone, batindeli ye ngango abi mobali na nga aza na makambo oyo bazo koaccuse te. Pasteur bazosangana, bapasteur basangani mpo basoutenir chef de l'État achanger constitution. En fait bino Bible ekosaka te, Bible ekosaka te, eza biblique. Grâce Kutino, ta nde Nzambe Satana ameka bino. Nzambe aza patient mo papa na koma opianga na mawa a patient. Oyebi Grâce Kutino kokasa te nde bozala bongo ke Nzambe azala distrait mona bino te. Bino nyonso na ba Mike, bino tu bapasteur politique, bino nyonso bapasteur politique, bokasa nde bolalaka, bolamukaka, bosibaka na bino basi, bosalaka bino babêtises te. Yo Grâce Kutino, balalaka lalaka na bango yo na politique nde bosala baventure na bino na nyonso tu wana ke ndeti Nzambe abosana bino. Nzambe adistrait, Nzambe aka distrait ta babi alalaka te, animbaka mpe te, azala distrait te. Ntango Satana abandaki koya kosala baventure na se moke moke, akiti, Nzambe azalaki kaka na kiti ya bokonzi na royaume na ye, azotala eti mpasi mayele nde kosuka ta babwaka ye na se. Andimaka eh? Ntango batiaki likolo, amonaki yango mabe. Ntango azoya kotiaka tala na se, yango se oyo, se oyo, mabele oyo, planète Terre oyo, terre oyo, yango se oyo eza somo. Fait ozomona angelu aza na nyonso, aza exact, mais azoya kobetaka tour na mabele. Ozoya kolula nini? Diamant, cuivre, nini? Ozoya kolula nini? Or moke moke na se, moke moke na se. Ntango babwaka ye na bakoleti ne na se na ye moko, ayebi ke fin na ye kozalaka. Pesi bato ya mabokelo oyo bazwa valeur, tokoma kolobela bango mpo ofungolaki bango. Bazalaki tout temps négligé ka miziki, miziki, miziki. Olobi te, bango mpe eza art mobimba. Obimisi bango Dubai e nini e nini e. Mama, ozobimisa bapondu, bato ozolakisa bato kolona, ozobimisa bapondu, mituka, bapondu ezoya. Mama, simplicité, omonaka oza boye, olati chaînette te, ka montre pamba, olati botte, okesa pondu bilanga. Ah, mama Olive, on peut tout dire sur Kabila. Tokoyina Kabila, mais yo tokoyino te. Tokomona baboti boye, yo wana ozosala bapondu na yo, moto azwa problème na mboka te. Mama Olive, teyela biso likambo. Osi okomaki, osi okomaki na ntongo, okorésoudre mboka mobimba te, mais oza na bolamu osali. Tomoni la simplicité de mama Olive, tokolekisa yango te inaperçu, tokoki kolekisa yango te. Matanga nini oyo oye te? Oyo ovandi na divan, ke oye ovandi na divan na se. Eh, mwasa rais, tokoloba tout, mais la simplicité. Omoni bapapa Ekofo so bakufaki na ntango ya Kabila, déjà bazwi lopango. Papa Ekofo, babeta masasi wana mpe ya toname, okufa na ntango ya Kabila. Bamolivisa ya asa longola bino pinjoli lopangu, si bozwa asiste bino na matanga mpe matanga nini nge ezala matanga mondial, deuil national. Okabina bajour bokunda papa Ekofo, baactivité ezala te. Bakweyisi mibeko na RTNC, babomi mutu. Mama Olive azoya tongo to lelo na honneur, olingi okufa na honneur. Azopesa bato bambongo, azolia na bato, azokabola te. Oyo alobela nga ja lelo napesa ye, oyo alobela jamais. Tokofinga Kabila nde tolingi, etali nango biso te. Mama Olive, eh, Kabila rwandais, toloba, mais bino ka ntongo ka bokoti, bobeta bokecu, botika ye mutakala. Gouvernement mitema mikuse, bakokaka choc te. Na ntango ya Kabila, Bokecu afinga Kabila na komanda eso ye banani ye, bafinga ye rwandais, baselezino ye, bakombata ye, miziki ebetaka te. Kabila akanga monoko, afanda. Namona te Kabila atindi bato ba tu fais le malin, babanda kolandelaka bato ntina poto jwana aza yango. Kongo, faut moto azalaka mbila mpo adirige yango. Kongo, mpo moto adirige yango, faut ozala mama na mbila. Okozala civil to dirige Kongo? Kongo ezopese, eza lourd. Soki oza civil, okozala limité. Faut ozala mbila mpo dirige Kongo. Gouvernement bulu yeke jekoko abuka bandako ya bato ti lelo. Suite na ntango ya Tshisekedi, suite ezalaka te, suite eza te. Wapi wapi baterrasse botongi, bacaniveau yango bolaka so bakani, bozwi bakuluna, bolati bobilamba service national. Depuis ka service national ekomi kokanga bato na nzela, bakangi mama wana service national. Bozo confondre service national na la police, bozo confondre service national na la police. Comment mboka bato baza confondu boye? Bozo confondre service national na la police. Donc service national mpe ekomokanga nango bato, service national mpe ekomi kokanga bato. Bazwi mpe bationgo na TikTok, bakangi mama mpo afungoli ateka. Bato ya service national baza kosala mosala. Est ce que service national bakobeta mutu, bakokanga mutu? Baya na mituka ya Kabasele, bamilitaire na kati ya Kabasele, bakuluna. Militaire aza na carte ya bapolicier te, teni alati, bapesi bango mpa mwa colonel ya kuluna. Kabasele ezoya, Kabasele ebomi bato, babomi bajeune, babomi bato. Mutuka Kabasele ebomi combien de personnes na Kisasa wana? Moto atelemi, batelemi na garçon akufa, batelema na frère ne, abimi aluka frère na ye, mutuka bapolicier ye, babeta ye masasi. Policier ye mono aza faux policier, carte aza nango te, teni alati ya vie mo boye, moto apesi ye. Bazokotela bato na bandako, kobuka, kosala batapage. Ti policier wana aya na kati ya motuka ya Kabasele, chauffeur oyo ya policier ayebi te ke oyo aza infiltré. Donc vie moko boye ya colonel, soki chef ayebi ke lelo motuka Kabasele ebime kosala patrouille, ntango mosusu na Kingasani, azwi bapeti na ye, apesi bango bateni, bakuluna na baarme, bokota, boke koyiba, boboyelanga babiloko. Totali bino na batelevizio adi. Eloko kobomba na Kongo eza te. Kongo eza motakala, eloko kobomba na Kongo eza te. Nyonso totala yango na TikTok tout. Yango moni Bosembe alingaka meka kokanga TikTok, totelemela ye. Kongo toza na posa information RTNC te, mensonge. Toza na posa sango te, mensonge. Toyaka na posa TikTok. Toyebaka na Kingasani bakotelaki mutu, ebimi na Masina, batumbi moyibi, ebimi. Toza na posa RTNC te, toki na RTNC waye nyonso ekoma ya TikTok. Yango Bosembe alingaka meka kanga TikTok mpo bainformation ebimaka te, bakolabo. Kongo sikotala mboka moko mutakala. Soda, mokonzi ya mboka alaka soda ke soki azwi bokonzi, polisi akozala na motuka na ye, akozala na ndako na ye, makambo nyonso mokonzi ya mboka alaka basoda, apesa bango te. Basoda bakoma miyibi, foti mpe na bango te. Soda akotambola na mutuka na ye moko. Hey! Makambo nyonso gouvernement plaisir elaka bato, epesa motu te. Bango moko bakoma bamvwandu na place ya bato. Nazo rassure bino, Banyamulenge baza bandeko na biso. E, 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 gouvernement eza na bagafe mo obike. So osali biographie ya gouvernement oyo, tobi tovanda, tosala live, tokokoma ta na ba tuku sambo na sambo mbala sambo ya bagafe, hein? Soda kotambola na mutuka na ye moko. Hey! Kongo ekokoma Allemagne d'Afrique. Hey! Kongo ekomi Mbandaka d'Afrique. Allemagne d'Afrique ekoma Mbandaka d'Afrique. Hey! Bindimandima oyo. Donc Allemagne d'Afrique ekoma Mbandaka d'Afrique. Bato baza bien, bazoka sentiment. Bato bazolia na kati ya kope yango, bazomona ondire kope yango esila te, mpo biso bozotala intérêt bato baosouffrir te. Donc bino, eloko esala bino mpe bato babeta bino matolo, eh? Donc moto alingi babeti matolo, mais moto mosusu azwa te. Bato baza na esengo ya gouvernement oyo eza bato baolia bien kuna. Ah, vie nanga mo aza wana, ah, nani bo aza wana, ah, nani bo na privilège na kati ya gouvernement oyo. Ozotala te ke population ebele bazosouffrir, yo nde oza bien. Ozotala te ke ebele ya bato bazosouffrir, yo nde oza bien. Donc bino osala bino esengo, population ebetaka bino matolo. Opesi mutu 100 $, opesi mutu 200 $, osala nango nini na Congo wana? Après fois ya suka kosenga ti yo ozozwa bamillion. Donc gouverneur de la ville afandi na voiture, mutu moko azolande: "Papa, papa, papa." Akiti vite, toyoka ye akasosa likambo ya bien: "Papa, ordonnance, mwasi na nga, soki mwana na nga aza na hôpital. Papa, ordonnance basenga kaka soki 100 000." Papa azwi 100 $. Te, abimisi, apesi moto aolanda ye, akanisi asali geste bien. Na pays oyo eza développé, garçon na kolanda te mpo asengo mbongo. Sud Africain olanda gouverneur te, ayebi ete parce que bazwa mesure mpona bahôpitaux. Mundele olanda gouverneur a te mpo aloba ndeke na na ordonnance na otelengana. Jamais. Bazwa bamesure nyonso mpona bahôpitaux na bango, kota soin médicaux. Kosala blague te, moto akolanda te ke ah, ministre. Mundele alanda ministre, député kutu aye na train na assemblée na poto. Député alobaki: "Nazwi retard parce que naye na train." Député, et puis aye kotelemela ke fo botika bamigré bazala mpo basala eloko te. Bamosala oyo mundele akoboya kosala, étranger akosala yango, bakobengana bango. Pourquoi mundele? Et puis député aye na train. Sikoyo biso mokonzi ayaka cortège okutana na, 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 na Daniel Buma Mutumba Thompson okutana na Israel Mutombo okutana na oyo kuna nani oyo aza nzoto mike wana mosusu akoma ministre akufelaki soki mwana soki neve ngwingo ngwingo moto nyonso okokutana ne mboka makelele kpe lokola ambulance ngwingo ngwingo mokonzi oyo aleki ngwingo ngwi bokomisa bato bacomplexe so bozoya tala mituka ebele okutana na eliezer kaka ye moto aloba na biso ke fo totambolaka na ordre atelemela bato oyo bazalaka bakotaka ba sens unique azwa bokonzi lelo après une semaine akota sens unique eliezer tambwe gafa liboso asala na politike ka makambo oyo moko alobaka donc bino nyonso bokoma ngwingo ngwingo mokonzi aleki awa toyebaka te mokonzi aleki afrique du sud apamba toyebaka te ke ministre aleki toyebi na biso bango te ndeti nga gouverneur ya afrique du sud ya cape town nayebi nanga ye te ti asalaki video wana mati na train azopesa baexplication na cape town eza sécurise ngai oyo na kati ya train na mati na ke boye étranger tambola nayebi na ngai ye te naye omoni kala batelefone ke eh, ye nde gouverneur ya cape town nayebi na ngai ye te donc bino so boswi bokonzi ata oza nyei ya mokonzi fo toyeba ke yo okomi mokonzi ngwingwa kotiaka biso makelele ya papa mamboka eza na nzala bato bana batension bino mpe ngwingwa ngwingwa makelele franchement esala bino soni te mboka eyaka na bar bar plein boîte plein basi bazemi mboka mobimba eh? yoka devise musique bale polémique na coin yoka si na poto polémique ezala te bayanaka moka bazala bapolémique aya te ezala lokwa biso tiktok mata kende zonga kaka biso ti mpo compagnie tiktok ebima il faut oloba makasi mpo ke poto fo loba makasi mpo bazwa na bakompani batekaka babilamba batekaka basuki batekaka basoki ba rouge à lèvre yo kasi na bapays mosusu bapolémique eza ndeti na poto mpenza boye yo kasi ayanaka moko aza na baadversaire te bosi omona bamindele banda babandaki kolobaka lokola bakizengi baza na makambo ebele osala c'est vite fait epa na biso compagnie tiktok nde ebongisi ba jeune fille eza kitalatala soki jeune fille abimi na tiktok bakonzi bakolanda ye bagenda bajoueur bakolanda ye bamédecin bakolanda ye il faut alata sexy il faut asala faut asala po ebike awa genda na nga nde yango chine dubai abandi yango visa billet abandi chine dubai kala mingi te akomi boss ye mpe abandi koentraine bandumba mosusu tala tala compagnie evandisa biso na congo tiktok biso mpe tokoma bastar na biso ngwingwa ya tiktok mosala eza te mibali bakoka bagigolo te ndeni mosala ete so mwasi abandi otekaka maputa na coin afongoli kabelo mobali akomi ka nsima nsima na ye nsima nsima na ye mosala eza te osani kompani na okesala akoma osala te na kompani ya mwasi bakontaka ata mitu oyo perike ya liboso oyo ya mibale oyo bubu oyo robe oyo caleçon oyo nini akomaka ata mayele nyonso atangela akomela yango ata na kaye kosala eza te et puis vous êtes d'accord avec ça bobimisela biso babuzz mo mpo tozala distrait bobimisela biso babuzz soki akongola ko moko ma révélé mokonzi ye mo abimisi buzz yo kofi abwakela faci jeton tala sikoyo gouvernement eh? musicien abwakeli chef de l'état jeton eh. mawa eh? Congo pays moko bato bao vivre na grâce ya Nzambe. So Nzambe te bako vivre te. Le feu devora. Soki nga na tomona 10 francs, nga na toata na mwa telefone, bato mosusu baa nango te. Bato mosusu kote bazalaka, ba prince kutu etongama te. Ti lelo toa na bato bavivaka loka bato bavivre na antiquité, mais bana kati ya Congo. Toa na bato mosusu na kati ya Congo, andeko na bino, eyela biso tout tozali ape ti lelo bazali. Ndeko na bino, bandeko bazala ba famille élargie wana. Omona ke ayo ta bino akovanda même pas place bino bovandi. Faut batiele kiti na coin ya parcelle. Bakotiele kiti pembeni na bino mais ye moko olongola kiti na ye. Aketia chaise ne kuna avandi ne ye moko isolé. Aobanga banga bino kaka. Aomona bino nzela sika. Mais bino ngo bomona bwana bino normal. Parce que avandaka na place ya bien te. Mituka ekotaka te, aza civilisé te, aza lokola mutu. Donc baza na Congo mais bao vivre lokola na kati ya jungle. Bana eza ba place mosusu baliaka na ba poussière ya makaya buti lelo babwaki na matembele. Baza na bapasi bo pauvreté mo boye exagéré. So balati bake zandu, basombaka bilamba na bakato na baluvwa couleur moko. Bonne année, bango tu balati couleur moko, quartier mobimba. Bakanga basinga tricot ya bamauve, batiango baélastique ya bajaune na suka, balati bapolo ya jaune na baculotte ya jean na bachaussettes milai. Oyo babeleke oyo ko bawuti nde nayebi te, kata kokombe. Baza ti lelo baza développé te. Bakozwa courant wapi? Eh, ale kuluna, omona bafille wana, mibali na bango bazalaka bakulunaire. Mibali na bango kaka bato bakuluna. Mibali na bango kaka bakataki bato machette, bakataki bato loboko, bakataki bato boye. Bana shwa te. Ale mboka bongo, mokonzi ya biso akitaka na Poto, aza fier yo ozala président ya mboka mwa bongo, Ati pa manteau bien, mama pembeni batie tapis rouge. Mboka mwa moto akufa po azangi aspirine, babengi so mpe na assemblée baprésident. Boza fier oza président Congo bongo? Mboka mwa justice eya te, oza fier ya okita bongo? Mboka mo ezanga justice, oza fier olobaki na mama présidente ya mboka bongo? Justice ezalaka te. Mboka mo corruption na corruption. Mboka mo babomaka motu lokola nyama. Mboka mo tokóma lokola bato wana na kati ya Afrique du Sud, na Soweto, mais na Kine makila par-ci par-là. Boza fier ya oloba na bato ke boa bakonzi ya mboka mwa bongo? Mboka ezanga justice, mboka oyo bato bavandi a bakoteli moto na cabine a baozwa ye mbongo. Pauvre mwana mwa moke baboma ye na Lemba kala mingi te, so ba 2 mois passé, alala na cabine na courant, cabine na ye ateka bacrédit, baboma ye. Donc mboka mo bato baoboma awa, bato batelemi awa parce que justice eya nango te, obanga babete masasi. Boa fier yo ozala bongo? Mboka mo wewa, donc na mutuka nzela eza te mpo wewa tutu bakoma aye alamuki kaka lelo, lobi ayekoliki wewa, akoti nzela, kolia eza te. Boza fier yo ozala baprésident na mboka mwa bongo to ministre na mboka mwa bongo? Boza mpena fier? Est ce que boza conscient na mboka moko bo bodindaka ata mbula moke, mire ekoyi, bato bakufi, désordre na désordre? Mboka mwa bongo, mboka moko tomoni baimage, babomi moto auti Afrique du Sud mpona projet ya Stade de Martyr, bapesi ye mbongo. Mboka moko biso so toyebi ke babomi ye mpona mbongo azwaki. Ayaki na projet na ye, na mayele na ye, na makambo na ye, babomi ye. Mpe toyebi ke babomi ye mpo ya projet ya Stade de Martyr, mbongo bapesaki ye. Bato nyonso toyebi, mais babomi dossier, bakimisi moto na Braza, batinda sango akosa bato. Boza fier yo oza bakonzi ya mboka mwa bongo? Mboka mwa buzz, biso tosala buzz, bakonzi mpe basala buzz. Boza fier yo oza bakonzi ya mboka mwa bongo oyo basengaka fiche avant batala yo tension, batya yo thermomètre, osengo mbongo ya fiche? So bolongoli na bambongo ya bafiche tuna bopito tu ya Kisasa, esala bino nini? Moto aye aza malade, opesa so mbongo ya fiche, donc mpo bakoma nkombo na yo, batya yo ka thermomètre, bamati yo kilo, batuna yo boni ozoka mpasi wapi, fo bopesa no mbongo ya caution. So bolongoli bambongo ya bafiche, esala bino nini? Go Pass ezala na mboka nini? Oyo avoyageaka ayebisanga, Go Pass ezala na mboka nini? Go Pass ezala na Braza? Bato bavoyageaka na mayamaya, boyepesanga na réponse. Go Pass mpe ezala na Braza? Bato bovoyageaka na mayamaya, Go Pass ezala na Braza? Ezalaka te. Mboka mo bulu yeke. So okomi président na ebandeli, okosi na obata mpo okangi ya yo, bakonzi bakangi ya bango okuna, baosamba mose, donc baotamba na sens unique, etali bango te. Bokufa, bolela, eseki etali, baotamba na sens unique ya mokili. So olingi oloba pa bakangi yo monoko, corruption pa. Bazobongola bato tellement ba bato mabe, bato ya diable, baza mpe prêt ya kochange bino makanisi na seconde. Nga nakozala camarade ya politicien te, to politicien nakozala camarade ne te. Baza sans cœur, baza sans cœur. Yango nga kutu ozaka vie na nga, toswa na telefone mpe toswa lisolo molai te, ou bien bendana na yo. Naza na poto, etali ngai te. Ata kutu otandeli ngango na telefone, tala mbongo, nakoya te. Lia bambongo no yo moko. Ndenge bolesi bacombattant, combattant alieno 30 000 bwana poto, me bolenga ba 30 000 euros. Eh, 30 000 échange combattant maloba, babambi eso 5 000 maloba échange. Bo bando ozalaka na bato, surtout bino bato ba 500 na ba 800, nde nayoka bino mawa. Oyo ovandeli nga, ofingi nga, ozwi combien? Okoti combien? Ozwi apela nani? Ozwi combien? Okoti combien? Ozwi apela nani? Oyo nolobi ti, moi je m'en fous. Yo moto okodefendre mabe, ozwi combien? Okoti combien? Ozwi apela nani? Osala nini na privé? Okoti combien? Osala nini na privé? Oza te na idée ya koévoluer lobi to après lobi? Wana projet nini? Oyebi Jael aza corrompu. Oh oui, na corrompu na côté positif. Jael alie mbongo, oui. Ya yo nini? Yo mpe lia te, olia te. Nga na oloba vérité, ata bakabeli ngai, yo nini? Nga na oloba vérité, na odéfendre vérité. Jael alie mbongo, yo mpe sala makasi okóma na étoile na mpifo, oliaka balare ba 10 000, ba 20 000. Yo mpe lia te. Yo so défendre mensonge, oza te na niveau bakabelo 20 000 te. Odéfendre mensonge wana, niveau bapesa ata vertige te ya 20 000, pasimba nanu osala yango te. Jael olie mbongo, me yo olakisa yango, olie nini? Ozodéfendre mensonge, olie nini? Suka bakokabelo eza 800 800, mpo bato ba likolo bakopesa espace te. Yo koma kuna, impossible. Suka ya mbongo bakokabelo oyo eza 800, bakokomisa ko.